ya solo bandeko bana somi ekolo Congo ya solo te Congo to belelaka Mvuluzi Kimbangu. Mvuluzi Kimbangu dan tunguna oyo andimaki pasi po ete Congo etelema ndenge toakomona ngo lelo epe esengeli na biso ke ya solo toyeba ke ya solo mboka na mboka ezalaka na bakonzi nango oyo babandaki yango toloba te ke biso lelo tobeta toloke te biso te ebanda quelque part na bakonzi oyo babandaki yango au niveau surtout spirituel po ete ya solo tobelaka bino mikolo nyonso na kombo ya Nzambe ya mpungu tolelo ya solo ete bakoko na biso babelelaki ye Nzapa Nzakomba Akongo Mongali Vidi Muko Mungu Baba Mungu wa milele Nzambe Gao Kalunga babelelaki na bakombo na ebele po ete bazelaki te mondele akolakisa bango po mondele akomaki na bakwe nyonso ya Kongo te ne bakaka toba Afrika bakwe nyonso bayebaki ne Nzambe me mondele ntango ayebaki ke bino boyebi Nzambe me balukaki babalusa bino na puissance oyo bango bayebaki ke bato okende oyo ozwa bato okende oyo oleboka kolakisa bango Nzambe boyebaka ke bayebaki Nzambe avant biso bolakisa bango Nzambe te bozokende mpo na intera métropole le bwana boyebi yango bien soko telema mosaba te Nzambe oyo tobelelaka butu na moi achangea te azali mais atikaki biso tovivre oyo nyonso ngai na yo tovivre oyo bankoko na biso baviva 8 siècle 800 années ya torture 800 années oyo boccidentaux bamonta bastratégie na bango na moderne tout bayelaki biso Nzambe importé oyo bamingi na kati na biso bayeba ndenge euta te me na ntango ozolobela ye alobi te olongwana makambo na bino pamba wana Nzambe boyebaki Nzambe soki mondele te ndo oyebaki Nzambe ayebi na ye te ayebi te tina oyo pena bopauvreté na biso aliénation mentale ya makasi ekangama na biso tina yango wana la religion et après baye na politique mais batambolaka bango misato ensemble 3C tosaka bino merci à tous nos chers abonnés merci baoyo bayemba na liboso na chaîne na biso po ete toya kaka na bainformation te me tozwaka barole nyonso role akozongisa bino bato ya kolongola bino oyo ezangaki oyo batikaki bino na motu nango te bomesanaki nango bolobi te ezali ya normal mais eza normal te moto akoko vivre nango te yango to akolongola bino yango to remplacer bino bobino ya bino ya makasi oyo mokili mobimba eza kobanga sikoyo ekomi ntango na bino ekomi ntango ya yo be na Congo ntango ya yo be na Congo oyebake te ntango ekomi ntango na nga moyindo ekomi ntango na nga nayeba valeur na nga ekomi ntango na nga na mitia na esika na nga ekomi ntango na nga na changer mentalité na changer comportement po ete nabundela mabele na nga po ete bakosaki ngai na yango pendant bambula ebele oyo akosaki yo nani pour quel intérêt akosaki yo po ete ye azwa contrôle na yo azwa contrôle na yo koma oui mokili esalama na liloba spiritualité liloba avant toute chose avant nyonso esalamaka nano na spiritualité avant ekoma na physique na monde nyonso papa nakosa bino te boluka boyeba na monde nyonso oyo nyonso bakomonaka lelo na physique bakobetelaka bino tolo biso tosali boye na butu esalamaki me bandako bakomona baimmeuble baza kotongaka banzela baza kotonga avant etongwamaki nanu spirituellement
voilà ninga ils sont japonais, ils sont chinois, ils sont indiens, ils sont américains. Avant ça la quoi que ce soit, on a une spiritualité na bango. Et après il comme une physique, une ocamo. Bakamaïle, yo kene bakela sur la cosa yo. Koda bakela sur lingi, sala ninga ba sala ko kamote. Mais ça dit spiritualité na bango mote sala kakeba koma na puissance mais yo spiritualité na ba boto la yango ba tiango na Vatican ba tiango na musée ba koma okino bonde na ba spiritualité à biso ba divinité na biso pour que ba sala makabo aussi et nous avons pour mettre dans bakoko lembe comme ça ndeko te ba sala la kaba koko ya biso et pere so bisali alongwana bakoko la bino ba ndoki wana oh koko na ndoki bon batie na Vatican koko na ndoki ba exposer na musée au Vatican bon raisonner bon ça va pas raisonner yene ndoki po eloko ki ndoki ba ko fana ko ba tumba ba tiki wana nzamba l'accès bango tibo moni bilo moko ba ko ce qui biso te ba le te on va aller encore plus loin ne vous en faites pas qu'est-ce qu'on fait notre loi c'est bilo ki biso ne toba diabo bino boza ba sant tete yo boza mobilité nzamba sala to mabe zala mwasi mo pesa be sima mo beti liboso mo sima mo liboso ndenge mo wana basa mi bali wana ni mo benga muni ki diabo leki wana na o bango ba ko kosa biso ke ba koko na biso ba ki ba diabo yebisanga koko na o nini azala ki pede koko na o nini azala ki lesbienne. Ay Kokonao, oui, à ça qui est polygame. Oui. Avec un bâtiment de sapine. Oui. Pour les gens, principe, na bangwa, il dit que moi, c'est la mais Kokona, le bagité, ah, t'es bassi, on a dit, bango, t'es massa, yaka, ah, t'es pas comme ça, comme moko. Kokono, n'a pas qui n'a pas. Bangwa, t'es polygamie, non. Il faut à la guerre. Ah bon? Et vous mettez le maboko. Et dans les églises, vous mettez le maboko. Oui, ça c'est bien. C'est la civilisation. Il ne faut pas être polygame. Il faut être gay. Il faut être lesbienne. Vous êtes malade. Vous êtes des malades. Je ne suis pas là pour vous encourager à être polygame. Mais je vous dis la vérité. Et ça n'a pas été et pas de la moki. Il va limiter bino de production. Bobo ta milité. Oui, pour la ligne, yo na ta ozo bi wana mobile. Bobo ta ndenge. Yo bino na bino basi ozo bi bobo ta ndenge. Ba limiter, ba dit ba jaloux na bino. Ba besoin de ba se de produire. Pour Satan lui pour limiter ba ko tembela ye na nzambe. Et bon yo passer dans le belako pour la ligne. Pasteur non le la vérité on a dans le belako pour la ligne. Il y a des pasteurs pour la vérité on a kolobawa. Il y a la bureau pentecôtiste, ngai protestant, ngai catholique, ngai kimbangiste, ngai Bukoyeba nenge fingu ya kekele ya kimbango ko frapper bino na kibolo ki wana soteri oyo bozo la dawana. Ce ne sont pas les hommes blancs qui vont diriger le monde. By the middle part of the century. Ce sera les femmes, les personnes de couleur, et les hommes blancs vont connaître des temps difficiles. C'est comme les dinosaures. Un jour, ils vont disparaître. Et les dinosaures, quand ils ont disparu, leur cri était très fort et très agressif. C'est ce qui se passe avec les mâles blancs, riches et en colère, qui dirigent cette planète aujourd'hui. Leurs jours sont comptés. Ah, les jours sont comptés. Tu veux aller avec eux ou bien rester dans ce monde-là où nous avons qui ont les jours sont comptés. Au moment qu'il y a un jour, on a compté, pour ton diva cause de la lesbienne, pour ton diva cause de la gay, pour ton diva cause de la makambo ya bango, ou qui vous nyama, ou les autres sans kanda. Maintenant, nous t'attendons, maman, ya soloté. Toi, quand on a côté à bino, ou qui biso malamu. Au bout de la biso, lui qui était matin à bino, nanga et kota nanga tengai, nanika matin sur mon délai, à couper sa gamme matin, puis à zone baka na le koto, na le français, na le koto na anglais, ou na le traducteur, traduit.
j'ai été nakendaki nasak wanza très quoi oui mutamayele ye wana ete biso tozobela bino oyo réalité oyo babombela bino et alors quitte à vous de comprendre que la situation oyo eza kolie la biso liboso na babele Kongo tala bitumba na bato balingi bakende e baboyi kokende bango moko babi tete tokende biso moko te il faut toembarke bango parmi biso tokende na bango banani bino bana na nzambe soko oyebaka te oza mwana na nzambe ozali peuple de Dieu te bozali enfant de Dieu mwana na nzambe wana na te na français pour la meilleure compréhension donc mwana na nzambe oyo abengi peleke ya mwana na nzambe ya mpungu tolendo nde yo batya yo mobulu na motu sanke oyeba ale bolanda alemukela Yesu Kristu katula yenu yititeti ya kumulu numalinde temailo tenda wala tishawe amen echalenda bonse utamikishika tena eso ndamulevaya umfaje chakwalesa kabilo mukuite wapa Yesu Kristu shakapanga kuti mwaimira amaboko kwenu pasteur chinois bazolukola kini te osala plein yaka na kini oyo bayuma oyo babolole bakotolisela eglise obona soko betika wana bango nzambe atindi pasteur chinois ekozala somo. Monsieur les Chinois ont tant œuvré, pasteur comme vous là. Sûrement que vous allez faire succès au Congo incroyable. Allez-y, le Congo en a besoin de gens comme vous. Oyo Congolais, c'est ça. Alors, pasteur, allez-y, le Congolais vous attendent là-bas. Voilà, le Congo. Tout ça, c'est l'aliénation mentale. La faiblesse collective et vous ne comprenez rien. Et voilà la situation autant que vivre le Congo. Mingi ba yebite loko nini oyo et comme si bango ba koma ba bulu le pote ba yebina bango kibu bango te. Alors c'est à nous du somo ko ba na so le Congo toyeba wapi to simba te pote. Nyonso ezali devant biso et c'est à nous de juger le bien et le mal. Voilà bandeko bana somme ko le Congo. Alors tozali koya sur te porte pour nous basangoni les akoleka na mabele ko le Congo tobele bino que ce monde que vous voyez là avant tout ezali spirituel, avant et coma physique ezalaka nyonso ezali spirituel peu mabomo. Alors voilà maintenant ce monde satanique des lunettes de franc-maçon aujourd'hui va perdre puissance, va perdre contrôle. Alors va perdre contrôle pour la nuit des alliés, mon colomo qu'il a récupéré en haut. Papa, maman, 8 siècles où il est kaki, au Saraki, Namakambo. Le lot, tout le labino, tant de petit, tant de coquille, air du verso, air la vérité, pour essayer que Yonangato Yeba, pour la nuit, tout tiraki 8 siècles, pour la nuit, nous avons siko à Télémi, à téléporter, tabo la monde et coquille. Yo luka koyeba bosolo na nzambe na biloko bele misato bolingo mibeko mpe misala kolanda mikande bele bakotangela ote mpona bambuluye yo kuna se matial bakiboye kuna se philipe bakiboye confusion na kati wana donc toka te ezalaki façon mpona bazwa bino babungisa bino bobino et voilà là nous sommes arrivés aujourd'hui voilà alors tokomisa bino kaka bandeko aujourd'hui. Ils ont des armes, mais non, ils n'ont pas de munitions. Bana minduki bo au moins la minduki wana, mais bazala munitions na kati la route. Bon comprendre. Il est temps que chacun de nous aluka ayeba. Alors na kanisi tozo kokota na mono sindo ya makambo oyo tozo koyoka ya koningisa ka Congo. Alors ni za koningisa ka Congo, makambo ebele za kwa na kati le Congo bati ba Congo ebele, tozo koyeba te to côté la kati la distraction. That's that one responsible for Congo. I said, are these people in 23 Congolese or not? And he said to me, and there were other leaders in the meeting, that absolutely, these are Congolese.
then he came out to say that he has in fact even openly talked about it. I think when he was in the US or UK. So he was confirming that these are Congolese. I said, fine. Voilà. Bandeko, qu'est-ce qui se passe là-bas? Toroki, Muchopi, Owana, Muchopi, Akagame, Akolobaka, oui, Tolingi Totuna, Azaki na bango na réunion, Atuni bango, Boy Bisangai, M23, Bodo Akize Biso Rwanda, M23 baza bandani, ba Congolais to bazali ba Rwandais. Nakati wana ba bolole bazalaki balobi te baza ba Congolais po te ba nyonso bazalaki nakati le Congo ya oui effectivement bazalaki na comment ba combattre ba se retrouver ki wapi nakati na intel basali 15 mois nakati na ville ya Kinshasa pona nini soki bazalaki ba Rwandais ndenge ndimaki bango bakendo ko vanda na bango bo négocier na bango na Kinshasa pendant plus de 15 mois. Donc voilà, bref, en résumé, ce qui se passe là-bas. Ah, tout le monde, nous allons comprendre les vérités. Bon, on va acquiser Bissau, Rwanda. Mais bateau, que nous voyons dans Bango, n'a Kinshasa pour la ligne, pour notre relation. Alors, dans tout cela, en bref, la situation où les Akolekaona et entre le 23, voilà, bateau, au boyer, au menteur, pour la ligne, encore force de résister jusqu'à présent. C'est à cause de Ghana. Si aujourd'hui les Tutsi-Rwandais sont encore debout, en train de chercher comment nous manipuler, c'est de ta faute. C'est la faute entre toi et moi. Peuple, Moka Bololé na kati na Mokila Zarati. Nanga, qui s'est mis debout, à Zomi côté wana. Il y a un moto côté de Sangani. Mais à quel coup na? À quel coup nous avons azo appui, ballon pour aboyer. Oui, Bissau, on aime bien. Nani wana Kenya. Siège, Yamanani, Yaba, Oba Kobelelaka, Empire Imatuti. Bandimi payé. Aba créé, Baninga na Iba Kokota. Ba Congolais peut ba keko rejoindre Bango. Yala Kibolole na Bissau. N'attend beaucoup de rejoindre Bango. Bosibi Nini, Minduki. Pour que bon Banani, Bandeko la pile. Pour la Nini, pour gagner l'argent. Bako mona ninge batebeli bako lelaka etumbo nzamba ko pesa bango. Pour éviter ba bomi mindele bandeko. Suivez-moi s'il vous plaît. Ce plan que vous voyez aujourd'hui les occidentaux, on perd aujourd'hui du Congo. On perd aujourd'hui les Africains. Ils ont peur. Pourquoi? Parce qu'ils ont trop fait du mal au peuple africain. Mais nous, vous avez la vérité. Ils vous cachent la vérité. Et là, on va dire que la puissance de en Afrique fait l'hégémonie occidentale et Coca bat sur la pouvoir. Mais ils en profitent, manipuler les Africains, manipuler les Rwandais, manipuler les Ougandais, manipuler les Burundais, manipuler les Tanzaniens pour gagner du temps. Les gens perdants, c'est quoi? C'est les Africains toujours. Pour exemple, grand perdant la carte de Makambo. Et quand on dit aux autres, on vous donne des conseils sur tous les Bantous. Bololé le kola Bantou, na mokina monde azati. Bololé le kola Bantou, mille va se retrouver aujourd'hui aux États-Unis d'Amérique, na carte de Canada, ils veulent même plus qu'on lui parle du Congo. Donc, nous devons réussir ça qu'on a eu. Il y a un carte na Sud Kivu, na carte na Nord Kivu, a même bango, avec à changer bango, tout le bango. A changer bango, baké kuna, baboya koyoka même qu'on lui parle du Congo. Et moi, je connais tout ça. Eh, ndeko Benjamin, kuna ndenge kuna ko? Moi, kuna. Mbokango, nga passe, hein? Mawa. Et ils sont dans les associations pour parler que de Matanga. Non, non, notre association à nous, il faut s'entraider, mais vous s'entraidez entre vous. Et les frères qui meurent là-bas chaque jour, ne sont pas vos frères. Égoïstes. Ne sont pas vos frères. À 12 000 km, tu vas là-bas organiser de petites associations. Bon, moi, il y a un niveau idiotie à Bissau. Vous quittez 8 000 km pour aller s'organiser. Oui, c'est l'association de Bana Matete, c'est l'association de Bana Ndjili, c'est l'association de Bana Bourbarumbu, c'est l'association des amis de Ovira, et c'est de Babembe. Vous êtes des malades.
Franchement, vous êtes des malades. Vous ne savez pas pourquoi vous êtes là. Des inutiles. Bah, inutiles. Vous êtes des inutiles, mes frères. Vous êtes des inutiles, vous ne méritez pas vivre dans ce monde. Et voilà, mine na 4 000 Congolais là. Tant que nous avons des blagues, nous sommes pas payés bidon. Surtout les gens qui se disent là-bas, je suis pasteur, j'ai une grande église. Église, qu'est-ce que tu fais? Tu viens d'où? Oh, de l'Afrique, du Congo, ok. T'as là, bah, tout tu vois, à quelques mètres, que tu as quitté, à côté de la carte de Nord Kivu, à cette église, là-dedans, la carte de l'église, à Théalini. Nous, tout Sungana, tout ça, tout Boto, là, Congo. Tout Boto, la Mboko, tout réussir, tout Boto, la Mboko. Mais yo, que kuna, au côté à Saint-Mathieu, Saint-Philippe, au pas de non, vous en faites pas, laissez l'histoire là. Laissez les morts prendre leurs morts. Laissez-les. Bino chaka mabonza wa bon so l'autre qui peut bangwana nzamba lingite nga le voilà qui bino boya déjà koto c'est bon. Voilà la situation que nous vivons en RDC Congo avec des gens oyo tant comme on a nakati na mabele ko Congo. Alors la situation comme je vous dis tout le temps bandeko bobo sanate qui c'est fini avec la politique. Biloko tout en regardant tout autour de vous, le pays aujourd'hui est en danger, le pays est en danger, naniba qui est le biso danger. Ce sont nos amis politiciens et nos amis pasteurs qui sont à l'origine que le Congo est affaibli. Alors, Congo est affaibli, tout ça qu'on y est battu par quel pied danser. Alors, ça ne les intéresse pas parce qu'ils gagnent quand même quelque part l'église, la mafia, la parti politique, ils se retrouvent là-dedans, le reste, et n'obéit rien. Alors, ba mercenaire ba kei na kati na mabele ko le Congo ba ko kama tseki bino diobo yokaki ba mercenaire wana ba saraki ba nani ba américain na ba français dans les rangs du M23 ba bomi ba ngo soki 4 ba kouf ba nani wana ba koufaki bolanda comme ça vous allez bien comprendre qu'est-ce qui se passe en Afrique et au Congo plus précisément. Alors ba benjo wana ba koufi Bazaki n'importe qui, Bazaki de grands maîtres maçons, des grands maîtres pour la même compréhension, francs-maçons, des Illuminati, des grands maîtres. Oh, Yaki Wana, camouflé d'abord, ils étaient même pas sûrs qu'ils savent ce qu'on doit. Bravo, bravo les Wazalendo, bravo pour ces gens qui ont travaillé dans ce coup-là. Vous êtes braves. Voilà, bandeko, ndenge ni babomi bato wana bandima ki te elisa soko va bango baza ba grand maître o ba yaki ke non biso moto ke kuna na puissance to tikate biso moto obunda et bakoi bala moko ba dépêcher avion monene ba dépêcher avion monene oyo na kali bozo komona en image ye wana ekiti na kati na Kigali. L'avion que vous voyez là, qui pour les escaliers, un grand maître franc-maçon. Pour aller chercher comment récupérer le pouvoir, Oyo ezali ba objet, Oyo ezali au corps de ces Illuminati Oyo Koufi na Katina M23. Donc c'est un message que vous devez passer à tout le monde. Passez ce message à nos frères et amis. Donc va dépêcher avion au Bimba. Et aujourd'hui, au monde, Israël Force et quitter la Katina Kigali avec cet homme-là pour na Aya Oluka récupérer ce qu'il peut récupérer na corps et Batouana Oyo Babomi. Wako mona ndenge bateau yo baza ko croire la spiritualité na bango. Et bien, que c'est suite à ça, va dominer Bisso. Mais nous allons confondre Bango. Au moins, il va l'aller. Dans ma belle Korokomo. Et le Lumi. Bazako Banda. Dans ces moments, je vous dis, Américain Bazo Banda. Ah non. C'est fini. C'est fini. On ne s'attendait pas. On s'attendait à tout, mais sauf ça. Ils étaient trop sûrs de Batouana. Mais Batouana, Massa se joue dans le coma. Trop sûr, travailler dans le monde spirituel là-bas. Mais voilà la situation au Seigneur qui te sa bidon en haut. Nini et qui na katina na
nakati na mboka Kinshasa o bako mona ke ba américain va dépêcher avion mobimba pour ya eluka ndenge nini récupérer o ko récupérer nakati na nzoto soit na quelque part sika bakora batwana oyo bakoyi nakati na motambo wana bande on a biso. Voilà la situation. Allez, tokende l'opposition voilà. Déclaration politique. Le collectif des députés nationaux, progression, les partis politiques de l'opposition, Ensemble pour la République, Envol et LGD du 27 janvier 2024. Nous, collectif de candidats nationaux et progression, les politiques de l'opposition, Ensemble pour la République, Envol et LGD, réunis ce samedi 27 janvier 2024 au centre de Ndeko à Kinshasa pour faire l'évaluation du processus électoral du 20 décembre 2023. Après cette évaluation, nous, collectifs de députés nationaux et provinciaux de l'opposition, présentons nos sincères félicitations à son Excellence, M. Félix Tshisekedi Tshilombo, président de la République, pour sa brillante réélection au candidat président de la République de l'opposition, une opposition mal organisée, incapable de mobiliser le Congolais. Ah, des modèles. Voilà, mes chers amis, c'est la honte. Et alors, mes chers amis, fini la politique. On vous a dit quoi? Tu aurais fini depuis la semaine passée, depuis il y a un mois, je pense que fini la politique, n'est-ce pas? Les opposants. Tout ça, c'est quoi? C'est l'argent. Bande de voleurs. Bande d'escrocs. Voilà, tu vas freiner le Congo bateau. Tu vas détruire le Congo bateau. Ceux qui disent que c'est suite à ces politiciens. Comment? Manipuler tout le monde. Bobisi bana, babomisi bandeko. Et oui, bisokara élection, élection. Faut qu'il y ait élection. Au monde, n'est pas balancer au Kazakh. Qui l'ont moto ça avec des gens pareils? Félix, arrêtez avec ces gens pareils. Moi, je pense que les gens pareils, il faut tout ça dans la voilà. Et c'est au comité Bissot, c'est au Sangani. Vous savez comment? Bande de voleurs. Tout ça, c'est chercher l'argent. Et mon intérêt peuple, voilà la quantité. Tout ça, les 21 000, 33 000 dollars, la carte à parlement. Voilà, c'est bon que je vous ouvre. Dans le projet, mon côté, nous, dans notre parti, on voulait que ma Congolais le bazar, tel. Alors, Bissot, tout sur le vigilant à bateau. Mes chers amis de la diaspora, partout où vous êtes, de télémer la bateau, la politique, les politiques. Les politiques, ce sont les plus dangereux, mon babel, c'est Congo. Alors, tout le monde soutient au Kabango, non, Bissot, Bissot, le discours d'Abango, le couteau, on sauté. C'est fini. C'est fini, mes chers amis. Voilà, bandeko, on te lève bien pour te flatter la jaraboye, ok, batembo, kanakati na mopulu, et aujourd'hui, Congo, tikali la sima, à cause de Bango, au bazar pour même biso toujours, le corps va mboato, la nakabango, bango a créé la situation pour te partager quelque chose, et puis surtout, c'est la kawana, tout le gars bango, baleva kinini, partager kinini, balingi bazwanini. Alors, il est temps que chacun de nous a l'OAP que non. Politique na kati le Congo et voilà la kanti wanande et kozala les sommes na kati na mokili koloba solo ba congolais ba boli comme ya politique ba niya on soutient parce que bande d'escrocs, bande de voleurs, ils étaient tous plus de 30 000 là-dedans, tous ba comme députés, ba comme sénateurs. Et parce que nous avons côté que va nous gâter ma bombe sa Congo, va nous ma bombe sa poche ça va. Alors il est temps bisous bino to bal la bateau nyonso to ba que non to kabino sauter et tout le monde là dehors. Voilà bandeko et ça vraiment important que to télémela yango.
Stino. Bwana, ikisa tutalika Kinshasa sio kama ilikopia. Bakinola kibakia mu distraction. Kama tu Kinshasa na politisi tu na bakia mu distraction. Kamera atakuta watu wako masikini. Kuna ilikuwa prepare ikundufu sana. Huko nani ule Azarias alikuwa alienda Amerika. Kwenda Amerika aliongea na watu wa Amerika kule kwa wakuu ya Amerika. Basha maliza plan yote. Wakiangalia kuna kwa execute plan. Wale wazungu wakaenda France, kutoka France wanaenda na Rwanda. Hapo Rwanda ule mkubwa wa kama ni secretary d'etat Amerika anatoka Amerika anaenda na Kagame. Wanauliza Kagame kama lazima tukutumikisha nani ndio apige coup d'etat Kinshasa. Wanakiangalia wanatumikisha umwe watumikishe kamera. Walitisha kamera si telefoni. Na hapo kumsha si telefoni wakimtumia mtu kumule mkinshasa waliongea walifanya eneo. Hapo kufanya eneo ndio akifanya ile eneo walifanya. Ndio akisema wanatafa samla kufa brad fer na sekedi na watushi majorite yao. Hapo tushi majorite yao wanafanya reneo bakora badepita na bapolitiki watakuwa nyuma yake. Na bashaanza fanyisha na mareneo na basoda mule mkinshasa. Hii kwa sababu anatafuta watu ya este na watu ya kule ngambo ya kule kuweste ndio Kamerun atafuta create group moja ya nguvu. Mena mwaba soda wa sadiki watafa kisi walifanyaka kisi walifanya rande zile kabila. Ndio kisi ligame kuko nasema ndio kama kisekete na lala tu kidogo kamera tamlambula. Ndio problema ya iko hivi. Amepima kutufasiria mimi anasema tuombe Mungu sana juu hatuka hiyo haiko bie. Kamera kuna kopi imepata na aliona hata katala kopi na waliona hakuna treatment mwingine mbaza tumikisha au kamera na juu kuna influence moja hivi ndio maana wanamtumikisha. Mimi kamera haiko sana kujisekedi sasa na mula sekedi iwe sumu iwe kuteta iwe nini yote anatatumikisha mimi kopi amepata ya Amerika na wazee wanataka na election ya pita wa Amerika ndio kopi yenye iko hivi. Voilà, audio de l'excédent une partie avant-hier, le nom de l'église le sous. Alors, mes chers amis, je pense que vous savez de tout devant cet outil, Oyo, Empire Imatuti. Parce que ce qui totalise bien, suivons mes chers amis, depuis 1998 ou 97, n'est pas contre 97-98, n'a l'élo. Comme libérateur, libérateur ne sont à rien, ne se trouvant à rien. Mais les gens comme le Vital Kamerhe sont toujours là, dans les affaires. Et tout ce monde-là de tout Rwandais sont toujours là, dans les affaires. Bon, monsieur, ils sont à Bololé. Et voilà, dans le moment où l'histoire, qui déjà. Et si il faut l'Arabie sont de près. Ah bien, va comprendre que ça béni boussokoul. Ah, bah lobi, bah boycotter ma solo na biso. Bokomona, bah kozonga na bulongo. Bah kozonga na bulongo, bah wangana. Stratégie wana euti Kigali. Bah wangana, bah on non, on n'était pas là-dedans. C'est faux. Vital Kamerhe wangana, bateau nous sur la tête de Bamba wangana. Ils sont pas là-dedans dans cette histoire-là. Ils ont bah le loko mogoté. Bah prendre stratégie moussoufou. Mais Tshilombo. Félix Tshilombo. Yo. Objectif na bango bali ayo. Objectif na bango bali ayo. Chose on quoi les seki donc pour la biso. Autant que mon lelo na kati le Congo. Congo ko zo so simate jamais. Congo et ko zonga so simate to boy. Dans jeune bilan politique, on a tantôt pour nous manipuler, toujours la ciment, bon qu'il y a un dialogue, bon qu'il y a un négocier avec ce tout Rwandais fini. Ça ne va plus se répéter au Congo. Banamama Congo, on a appelé un vrai Congolais, l'Oba, que nous avons sous Vital Kamerhe chez nous. Les jeunes mobilisons-nous. Vital Kamerhe. Oh bah tout nyoso tout mwana ta moko sur la Congo te ce qui Félix a kumeka ko zongi sa bango ba ya na Congo et que ba bana sur ba jena bango wana to ko telemela yi ba tout nyoso ko mwana bango sur la Congo te alors lo sako ndeko mo kalo
Ngeta mbuta yenge kwa bandeko wazo na biso. Mbuta na leba basa kama mukina makabozo loba concernant politique. Oyo utu kosala mawala mbuta za election te po kosala ma suspect. Nene tozali awa. Balinga te tozokende na bonzambe na biso. Ngeta. Oyo babelaka Kaku Andu Zinga. Kaku yako tozobela mikolo nyonso spiritualité. Esika bonzambe evali molimo. Anguza wasa musato nguza te kotela kata politiki oyo akoti na kata biloko oyo nguza te. Bonzambe liboso yoka liboso. Ngeta. Sima na moto kena Andu scientifique, ma invention. Muntu azaba yele makasi biso bakanto. Oyo ya biso basala ba elektricité kata maya kalamu. Ateka so bilo na kata maya kalamu mwana atako le courant. Kala biso batota ba avion ya mike na fise so mata zo kende. Moja utu ko mbongo ya mutia utu ko sala patela kati ya goma kule zo tama la kivu. Invention. Paya mama nzinga. Esika bokozi ekofanda. Biloko kama bindele bayeli biso kwa kuteze ya biso. Biso talaka na pouvoir. Tozaka na bonzambe. Oui. O magistratif pour écrire. Ezali ya biso kuna me kufadela. Ouais. Mena boyete. Oyo bango bazoko sala sala bizaza. Baframason neri. Congolais con. Framason. Oyo bango bazoko sala. Oyo bayoko zon. Me ya biso kofanda kitaku. Na kimpanzu. Na kinzinga. Lele wadi za azako ya. Watu lele oya tuwa pouvoir wada. Watu lele oya tuwa pouvoir. Eko uda mupepete. Tata kimba uda kotindika. Watu lele boko mona. Opo muta konata ya mu. Mutu. Mupepete muta. Mutu. Toko ya koto zano wabuto moi. Tomi tiada kata spiritualite. Kwa ya mwa eloko si mponde ba. Oba tuwa kupeva na Kongo. Soko tebe na kata bonzambe. Oya biso. Ya Kaku. Muta. Ma oyo beso kotika la digo so wana. Eko tika le kosa na kopete. Toli hita kate. Muta. Tango yufwe. Baso sa na pote kwa bilo wa pamala. Eko legal sute mama. Bonzambe zakatina. Bakota mwe baso wa kweme. Sekretara Jean-Paul de Alova ya ngo. Bonzambe oyo uta na Afrika ya ngo wala bonzambe ya solo. Bonzambe oyo uta Afrika teta bonzambe te. Ozomona te bakambele koble mokili. Osiko biso bakolo bonzambe boya biso bakongo. Biso ne banzambe ewute panati. Biso ne baja mokili. Mokili mobima evala na watu boyino Oba boma kota watu wata. Ozomona te muta eloko ya toba bandeko. Totele ba ponele kwa tulele oya oba ozomona ta muke. Iko te tozo awa. Tozo sepela pale te. Pakwene ya koma kile zotanga. Ah, matono mama. Akile zotanga na banko omo be kule na kivu partu ba be. Banko omo batotu makina ngera principal ya kishaka uwana kula. Batema badogo bazongoma kula pamoja. Makile zotanga. Bokeba vile kotana ba politiki na kido oyo. Bokeba vile wale wa nzambe na biso oyo. Nzambe vile bokarame na ngo. Bandeko na ngai. Opima. Badiabulu. Opima ponere oya. Eko zana sans pitié. Kaku ya goto yoka. Tobu na mabele kimamu. Tokaku ya mabele na biso. Popu vana eko ya. Peza Angela. Inge tambuta. Voilà, ntango yifweni bandeko maloba mama la koloba ka bandeko ba ko mona muswandi abotika makamala bina wana bola ka bisango pe mingo ba petro ba ko mona ka bilengo te bandeko ba ko mona ka bilengo na kete na mukilite ba ko mona bilengo Israel te ba ko mona ka bilengo Ukraine te buza ko mona joga la binote na ko kama lelo noko délégation moko ya ba congolais bakeye na Italie po ete babengisi bango soki na sommet
Italie, France. Bana mama Congo. Bandeko na ngai bozo luka nini? Bozo luka nini na lelo yo bozo sala sima bato wana bandeko na biso. Bozo luka nini? Et si ka boza kokende wana eloko eza lisusu te. Oh, bazo benga bino balingi bakorekipere pe eloko te. Bokosambwa kaka po te. Eloko moko bakoyelaka bakopesaka bino pe eza te. Oh, tozoba biso tozoba bandeko na bino bayinde lokola bino. Tango tokoloba bolingi nakoma mundele po eza bino te ndeko bokeba bozoko to bozoka te. Politique oyo bazobeba bino wana esili bayebi ke sili bazokosa bino oyo bafrançais oyo baaméricain oyo baallemand oyo banani bacanadien bayebi ke c'est fini, ils n'ont plus le pouvoir sur vous, mais bazokosa bino basakana bino boye boza na connaissance nango te, mais vous avez de la chance, vous êtes en face de vous. Bozana bato bazolobela bino la vérité lokola biso tolobi te boluka bosika te nzambe aza na Congo bosenge bolimbisi mabe bosali na mabele akolo Congo soki akoyokela bino wana makambo ya nzambe na bino eza makambo na biso te soki ayokisa ayokela bino ayokela bino mais bozokonde toujours kopesa bato wana beki mpo na nini? Bozo kopesa bango babeki mpo na nini? Babeki ozopesa bango ekosimba te bolanda nini? Mbongo mboka na bino eza mbongo bomeno po mboka na bino wana pour votre information ekolesa mokili mobimba soki bana bino bavivre makambo te bino bokovivre yango, bino bokovivre yango. Bokomona makambo koya tozoloba nde tozoloba te nzambe azolobela bino azobisa biso lobela bango lobela bandeko na yo bokokama un jour epapasala bino makambo te mpo baleko néglige mpo baleko yoka te etali bino bokonde tu kosambwisa mabelaki mbangu continue kosambwisa mabelaki mbangu mpo ete bolonga pouvoir ya mindele etali bino nga nazolobela na bimingi moto esui to continue. Voilà bandeko bana someko le Congo ya solo bandeko toza toujours na katina mabele ya bandodo na katina to kana ndeko moko atidele biso ndenge ne bana na biso baza ko lisone Voilà. Et dans mon oreille, mais il y a solo, tu peux te taler bien, taler dans le niveau yango. Moi, on a eu les locomotives, tala ba bombe à l'établement, oyo, pour créer la carte de la mort à l'école politique. Bon, moi, pas bon. Il y a l'établement, à quel coup de classe, à quel coup de territoire vient, toi viens à la fin. Alors, il y a yo moko. Donc, c'est-à-dire que moi, na aza ala li aza le côté na motuna ye. Et alors, bana oyo baza ko vivre wana bino moko ba ko mona ngo kia solo et à couper ça pas si mingi. Et alors, les gens sont dans la distraction. Mais ça la carte la distraction au sakanate, to ko tika bino moko la carte la distraction et bon les résultats to ko mona ngo ka lobby ndenge nini oyo ekoleka. Allez, vidéo rappel to tia bino poete. Ni na carte bino ba yokate. Il n'est pas congolais, c'est connu de tout le monde. Son père, son père, il s'appelait Constantin. Cet homme-là est venu de l'autre côté de la rivière Ruzizi, Rwanda. Il a traversé, puis il s'est fait engager pour la première fois dans la société de la plantation Kenkina. Il était clair que dans cette plantation, à l'époque coloniale. Et après, cet homme a quitté son travail, puis il s'est fait engager à chose à on appelle ça présentement Kadeko et Gadeza, caisse nationale
d'épargne. Alors lui, il travaillait dans la caisse nationale d'épargne du Congo belge, du Rwanda, Burundi. C'est là où il a évolué, quand il a quitté là où il a travaillé. Et après, il a été mité. Quand même, il est né à Bukavu. Ça, c'est acquis. Et son père a été mité à Léopoldville. À l'époque, c'est toujours nous sommes dans l'époque coloniale. De Léopoldville, il a été mité à chose. Son père, il a été mité à Kikwit. À l'époque, c'était le district de la commune de Léopoldville. Et de Kikwit, là où il a fait les études primaires, son père a été mité à chose à Luapu, actuellement Kananga. Kamere comme père, Kamere aïe comme Congomane, aïe comme tu as Kifu, mtoto yake sa femme, elle m'a fait son épouse, bibi yake, ni mtoto ya fait Oji Dieudonné, alikuwa gouverneur Bukavu, iko aliomaka indépendance à l'époque avec les Kachamura, Nisette et les autres. Alors, comme les Banyarwanda, les gens comme les Kamere, Moutou, walikuwa na ile hali ya kusema voilà, sasa tunavuka, sasa tuko Mkongo, inafaa tufanye watoto wetu waoane na watoto ya badignitaire ya province. Voilà pour la meilleure compréhension, pour comprendre dans par rapport à l'expérience, à lever le bisango, à la histoire de Samotunaye, ni le fibino qui est Vital Kabere, Toyebi, Bango Benge, famille à Rwandais, ou les gens na plateau, na kati na Kikwit. Wana histoire, wana Ngayi, Nayebi Ango, très bien, na kati na ville, ya Kikwit, Azaraki wana comme Rwandais, na kati wana Benge, Rwandais wana. Et alors, lelo a commis Congolais, na kati na Kinshasa, ezali ya kokamwa. Voilà la situation oyo eza koleka kuna na kati na mboka Kinshasa. Alors bandeko tokei na kati na mboka Bandundu, na kati na mboka Bandundu oyo les 5000 déplacés, plus de 5000 déplacés à Kwamuntu, lelo ba kiti bango nyonso bake na kati na Kwilu, ba koti pila bango nyonso na ba village kuna bake ko kima kuna. Eloko nini oyo eza koleka wana? Ezali plan ya Hippolyte Kanambe Kazembereli. Batuti balimbi biso na note ya so bandeko tango to kopesa kama terre bandeko ebele bazo kokanisa ke batuti wana balembi te bazo kote wa plan. Donc plan ya Hippolyte Kanambe ezali ke a chasser ba Congolais nyonso na plateau na oyo nyonso na kote ya orenga kwa muntu wa mboka wana nyonso tout aux alentours ya Kingakati abenga batu nyonso bakona akele mosiba mabele nyonso etikala ye. Mais bakongolais bazo kipete, bakongolais sont dans la politique. Les Congolais baza kokufa sont dans le football. Donc vous avez la carte de distraction. Va la bino bandeko chaque jour. Donc plein d'extermination pour naïe alors au titre baza ko boma. Calme Kota, c'est comme si quoi Moutou, calme Kota. Mouta qui pense sur tes silences, Kabila tue. Alors, toi, tu as la crime au Nyoso, pour les accoler dans la Katina, quoi Moutou, bande pépélé, baïe na barotu, bavanda baomie. À ce moment où bato Nyoso va qu'on a match kuna, bande kobata kokufa. En ce moment où on a match. Bon c'est vraiment match na bino bande ko bino baza kokufa kuna na kwa muntu na mbankana na ba mboka wana nyonso ba kokufa banene ba mobodo nani ya Hippolyte Kanambe oyo ako diriger bango na kati na secteur wana nyonso. Alors bon c'est après ba match boko yeba ke kuna ba mboka le plus déjà vidé wana nde boko comprendre ngo kondela. Alors na kati na mboka Congo central, na kati na mboka Congo central oyo mabele oyo ezali na kati na ouest ya kati ko Congo. Qu'est-ce qui se passe là-bas na kati na Congo central? Le solo na kati na Congo central on a connu pour basala ba profanation ba cimetière, ba pikola ba cimetière, ba longola miko ya bato. Ba Congolais bel ba yebate. Ba de ko landa très bien. Ba de ko landa l'explication makambo. Et les biso. Nous avons une mission israélienne bien tracée. Pour l'année. Pour l'année, nous avons un cercueil, un cimetière de Kokowana. Suite à l'échec de Tutsi Rwandais. Les Tutsi Rwandais, ils ont un service secret na bango.
société secrète au bateau Salamoussala, ben pour constater que il y a des puissances où ils ont toujours en bas ma belle Congo où ils ont tout ça bango. Bango ne suko wa confier qui mission na bâti le kwebo. Au dessus le bas te tika mais te confirme encore que bâti le Congo avec chargé il y a mission wana au mona kike ba kedaki ko tumba ba ko to so ki ma belle to so ba ba buka ba cimetière. Pour être bâti qui bango na ba grand marabout na bango na kati na Kigali na kati na Uganda que non toujours nous avons perdre ma belle wana. Alors il paraît ba koko na bango ba divinité na bango ba ancêtre na bango ba tiki na bango te et ba ancêtre na bango za wapi ba cimetière na bango. Et voilà, il y a un moment qui va mboka wana o edekaki ke ba ko kata partout ba jou ba mboka la tumbi ba keko le ko paza ba cimetière c'est suite makambo oyo na représenter bino yango siko. Alors biloko wana euti wa makambo yo euti epa ya occidentaux pardon. Occidentaux bato ba travailler na ba touti ba moni ke ba perdre le Congo. Ba perdre le Congo mona ke ba ko ba zo ba teke eza ba ko wana te mezali nzambe en pour lendo ezali mvulu sikimbangu da tuma ala sabango makamosi. Ala sama kabazo yebate yango ba sala kyango et après bozo mona ba inconvénient oyo ba mabelo ba zo ke le kola kota lozi ba mai zo mataka ko mata. Bazo ba fausse coutumier wana ba ko boka ba mungu ba nini me e bona ngo eza ko mataka ko mata. Wana ezalaki avertissement ti bomoni tout le long affaire ko mai ya kotonda eza lokola ba avertissement oyo ba pesi colère ya nzambe ya pungu le kalunga oyo akosirika mpona makambo oyo eza koleka na kati de Congo soki akosirika osala biloko ndenge wana ebongo bino bana na ye oyo bozo participer ya koede bapaya bakokisa mission na bango so na biloko kozala nini na ntango baza koengage bino ozala policier ozala militaire ya FARDC me oaccompagne banani bapaya po ete bakende koprofane bacimetière bankoko na biso so na ye kozala nini toopesama te ya yo na ndeko naza soda yo na ndeko naza policier yo na ndeko naza politicien oyo bazomanipule bato oyebake bato wana babapaya banetumbo na bango me yo ndeko na yo oyo aza na kati ya mpe na Congo etumbo na ye kozala mingi koleka oyo ya bapaya wana eza conseil oyo na kopesa bino voilà bato wana plan na bango baeshue yango alors voilà alingi nde babebisa nyonso baye na domination biloko nyonso basali baabomination na kati ya mbele kolo Congo oyo po énerve nzambe epesa nzambe kanda nzoka te nzambe alobi ayebi nzambe ayebi ke ya solo oyo akosirikela biso nyonso tuti apilisa biso 8 siècle 8 siècle to azwa punition ya nzambe esi eleki sikoyo komi ntango ya verso oyo nzambe arécupéré azwi contrôle ya nzambe malheur na bino bato oyo bandeko na biso oyo bozana na kati na bobungi oyo boza koaccompagne bato mosusu d'étranger basala mabe na bakoko ya biso basala mabe na bacimetière oyo bankoko na biso etumbo na bino ekoleka niveau oyo kozasile voilà bon continuer koaccompagne bango tokotala voilà bandeko ya solo ke tozwa koloba mikolo nyonso bandeko ebele baza koyeba te ke situation oyo eza koleka na kati na mboka ya mabele kolo Congo eza mobulu alors tokei wapi tozongi na kati na mboka oyo tokobelela Nord Kivu non avant tokei na Nord Kivu ndeko moko atinaki video esali pasi na kati na capitale na kati na Kwango ndeko moko aza na fer akendeki na ayako investir asomi ferme na ye alors oyo makamosi ayekomona kuna ndeko aleli esali biso nyonso mpasi akokaki ndeko investir beaucoup d'argent pour situation ngai mpe nakutana nango yango esali mpasi wi nono tika na bandeko to nati bandeko bacomprendre eloko nini oyo eza kosalama mpe na kati na mabele Congo. Ça c'est pour encourager ou décourager bana somi ye Congo. Congo on va faire maintenant. Congo on doit changer. Là il est là. Na uti poto batapoto basala eloko.
metala mambo osala nga aninga mosusu na poto koseka ya biso tosala eloko te naye nasali ferme na kongo etala mambo osalinga olongoli biloko nyonso banyama nyonso oke na bango siko na obetela moninga nini lisolo yaka na kwango somba zamba amawa nga nauti mboka mosusu navanda na belgique na naye natongi ndako boye na katikati ya zamba bato basalaka awa bacongolaise na bacongolais me tala mambo osalinga ferme etikali vide nyama aza te nde soso aza te pusa kuna bamona me bolobi kaka Tshisekedi abongisa mboka Tshisekedi abongisa mboka me tala mambo osala soso te eloko te nyama te mwene ntokita kote bamabata basila eza te sikoyo na kobetela ndeko nini congolais na belgique lisolo aya mpo asala makambo na mboka na ye congolais lamuka esprit kande bosalinga bon moto aboya ye place oyo atiaka mbongo ne nyonso bolingi nasala avc nakufa oyo otikala na mbongo oliesa bana no obi olia yango na libo nzambe apambola bino nga na ya na kwangu nabimisa mbongo na nga nasombi mabili oyo malamu nasombaka yango na mbongo te nga bana oyo nyonso bayebi kuna likolo na nga bayebi ndako atole likolo na nga me malamu nasombaka mabili oyo na mbongo te naoloba na kombo ya yesu masiya oyo alie biloko na nga ata oyo akolia nguba na nga soko yesu alandi yo te momengo na yo nyonso etikali epa na nga nga leo na olela ferme etikali vi nyama za te taba za te meme aza te voilà ndeko azali ye moko te na confirme bino situation oyo ndeko akolelaka ngai nakutana nango na basoda Hippolyte Kanambe balongola nyonso bazwa nyonso batol banini nyonso bazwa wapi na mpasa basala ngai mosala na lelo nazwa ata euro te ferme na ngai kenda donc lelo comment kututi na moi pardon bato batongo bandako bena kobenga na bango mais voilà bandeko la cette situation otango vivre nango na kati ya beleko le Congo bandeko so kolobake non bandeko baleko investir na mboka na bino te botala la situation boza nini mentalité en cas parce que soko omoni mingi wana ce sont des soldats baza na base nango mal payés obene revendiquer leurs droits na pas bakonzela bango te bazo lobemisaka biloko bandeko oyo bakosala bilanga po aider population nyonso alors ozomona tokotia na biso nyonso tokobonga na biso tokotournaka boye mpo na nini mentalité leo bosala yango lelo mondele akokenda faire moko quelque part bomoni bamindele partout aza na bango bien ake na carne jeep na ye avanda na ndako wana mon cher félicitations mon frère mais désolé mpona komona biloko ya boye eza mpasi mingi ya komona koma même l'état na biso akosala rien dossier kele pa na magistrat kama oluka mbongo bopesanga mbongo mpona kena benga na bato wana pesa mbongo bopesi mbongo bon tala tosala boye bamagistrat wana bacorrompi incroyable bokoyeba bokofuta yango un jour bocontinue voilà bandeko bana sur le Congo ça fait vraiment très mal ya komona basituation boye mpo ezotouche biso nyonso po etémoye mboka avancé eza te moto azosala mpo asala bilanga mpo ebokola bato boona bino bana poto koza lolendo bino kolinga kosala misala na Congo te moto ake kosala ga ti mpo na yebi très bien ake kosala mosala boye bopandi biloko ne nyonso courage ne kozwa susu mpo akonte kosala mosala et alors il y a freiné nga nazala déjà freiné ya soki 10 ans 15 ans passé nazala freiné na biloko baziba mbisi biloko tu bapanza nyonso basoso bangulu tu bakenda nango na perda tu voilà ndeko peye akolela lelo azolela lelo ya pasi eza pasi donc toza ebele na ka oyo ebele
Alors bon bah so bana potango bosalani na Congo boyo investir te cas pareil na ba mentalité boy ya pasi mingi voilà bandeko tokei wapi tokei na katina oyo et actualité la biso comme to message ko pesa bino basango essayer d'appeler ya solo to tiaka commentaire pour te moko na moko ayeba ki o nyoso to sala mabele ko Congo biso moko to na kati na la situation wana tokei na kati na mboka ba Congo na kati na Congo central batine jo affiche insécurité totale na kati na Kimpese insécurité ya ko sakarate. Bonjour Papa Samba. En tout cas, nous, cette situation nous a beaucoup dérangé. Il y a l'insécurité, la population organise une marche et la police a tiré sur la population. C'est anormal. C'est vraiment normal. Et tu sais, quand ils ont pillé les centres médicaux qui a... face des Crawford. Ils ont fait tomber le téléphone et le dernier numéro qu'ils ont appelé, c'était un numéro pour un colonel. Et ce sont des policiers qui font ça, qui est en train de piller la population. C'est ça. Aller même piller dans les hôpitaux. Et la population a marché pour l'insécurité, pour que la police a tiré la population. C'est vraiment normal. Mais c'est vraiment normal. Voilà. Si quand la population a pu se manifester, ceux qui m'ont besoin d'ambulater, nous sommes en tout cas les lots à 18h, les femmes au Congo à la mentalité, tout ça dans la réunion sur ça. Et il y a ceux qui n'ont pas eu que la mission. Mais le Benani, la femme leader peut se réunir pour l'amour. Merci beaucoup, papa. Voilà la situation de l'ennemi Congo de marcher très mal. Et marcher très mal parce que bandeko toza koyeba te mboka eza okende wapi etokosuka wapi na ba situation pareil pour bato nyonso bakolelaka moyen asala quelque chose sur asali bandeko mosusu bayeba panzi aso asali pardon bandeko mosusu mpe bayeba panzi. Alors moto afoli asali polyclinique bopanzi, moto asali ferme bopanzi, moto asali boye bopanzi. Alors tokosuka wapi na situation boye te investir sur te na kati na apelé oyo ekolo Congo. Donc bandeko laka kano boliko sunga mboka te boliko salarié. Voilà la situation nini oyo toko vivre na kati na ekolo Congo eza ya pasi na mawa ya komona bandeko bakolelaka boye to monde to uti wapi kolela partout. Et alors nyonso wana les responsables ya sécurité na kati na mboka. Comment protéger bateau na biloko na bango. Alors ce que vous pouvez protéger bateau na biloko na bango te, il faut démissionner carrément loba que oui ngai vraiment na moni na okoka mo sala ngote boluka mutu mususu oyo akoko jwa le devant wana pote azwa musala wana pongai na kokiti pote tala bandu kuna mobulu kwa muntu kuna mobulu kwa mukuna mobulu bako mukuna mobulu kimpese mobulu siko bato bakotia mutu wapi bakokimela wapi. Alors tokei na kati na mboka Koloji, la kati na mboka Koloji toyoka sereinement le passage en provenance du quartier Kanina Golf Moussonoï Kapata vers le centre-ville de Koumissi. Les tronçons ronds-points sans conteneurs et une partie de la Ripaxa est complètement submergée suite aux crues exceptionnelles du lac Kabungo dû à la pluie diluvienne qui s'est abattue dans la nuit de ce jeudi au vendredi 26 janvier 2024. Certains véhicules terminent leur course dans les eaux. Seuls les courageux tentent de traverser le danger avec le risque possible. Regardez comment nous souffrons pour traverser. Sinon, il est difficile d'aller acheter les seuls chars au centre-ville. Une situation de plus en plus intenable pour le passager qui appelle à la rescousse. Ce spectacle malheureux est aussi l'occasion de se faire de l'argent pour les uns. Il faut payer 2000 francs pour qu'on puisse vous aider à traverser. On n'a pas peur. C'est aussi le moment pour nous de gagner quelque chose. Nous sommes chômeurs. Pour éviter de se mouiller et même de se noyer, certains usagers rejoignent
le renblai de l'entreprise Comus. Avant d'y arriver, ils sont appelés à payer 500 francs congolais pour traverser sur la passerelle. J'étais sur les collecteurs d'eau. Il faut que je récupère mon argent et trouver aussi un gain. Voilà, mes chers amis, comment les Congolais souffrent partout. Voilà la situation des collègues. Congo, et il n'y a pas si pour être bandeko. Moi, va s'en sortir. Moi, va vivre les actes, va aller souffrir dans ma coin, nous soya mabele yeko le Congo. Alors voilà, tout le qui toke na kati na mboka oyo ya banguna na biso. Rwanda a trahi l'Afrique. Pendant que les pays du Sahel luttent pour se débarrasser de l'OTAN, les autorités rwandaises viennent de signer un accord de 20 000 livres sterling avec le Royaume-Uni. C'est un accord qui a été proposé à 2 pays africains, à savoir le Ghana et le Rwanda. Heureusement que le Ghana a refusé, mais c'est le Rwanda qui vient de démontrer qu'il n'est pas prêt pour la libération de l'Afrique. C'est quoi cet accord? Il a été signé que tous les migrants noirs au Royaume-Uni seront tous déportés au Rwanda. Ensuite, ils seront mis en prison. Il est formellement interdit dans cet accord de réexpulser les migrants dans leur pays. Aucun d'entre ces migrants ne reverra plus ses parents ni proches. Plusieurs mesures sont prises dans cet accord. Le Rwanda a affirmé qu'un tribunal sera mis en place sur le sol rwandais et qui sera composé de juges rwandais et de juges britanniques. Écoutez un discours honteux du gouvernement rwandais. Je cite: nous avons poursuivi ce partenariat avec le Royaume-Uni parce que nous pensons que nous avons un rôle à jouer dans cette crise d'immigration clandestine. Ce sont des paroles du ministre des Affaires étrangères. Voilà, on se pose des questions, mes frères, toujours comme nous tourne la question à tous les Africains. Est-ce que tout ce que nous vivons là, tout ce que les Rwandais sont en train de faire, les Tutsis Rwandais sont en train de faire au monde, en Afrique centrale, dans le pays des Grands Lacs, est-ce que ces gens-là réfléchissent au moins pour savoir qu'ils vont passer? Et après, c'est leurs enfants qui finiront par payer ça. Je sais qu'ils n'ont pas, comme ils n'ont pas amour avec leurs enfants, parce que quelqu'un qui a des enfants, je vois très mal comment il peut s'engager dans des choses pareilles. Il sait qu'il a la peau foncée, mélanine, noir, africain, malgré qu'il est de la race, tout la race biologique. Mais après il est noir. Mais il s'engage à créer, à faire du mal avec ses frères noirs. Est-ce que vous trouvez ça c'est normal? Raisonnons entre nous. Est-ce que vous trouvez ça normal? On peut appeler des gens comme ça qui? Tout le monde entier aujourd'hui observe. Mais c'est le Rwanda, là, il y a des gens là-bas où il y a des animaux qui ne comprennent pas la situation, comment le monde évolue. Non, ils sont, je ne sais pas moi dans quelle époque du temps, qu'ils sont en train de vivre en cherchant toujours à faire du mal. On les pousse toujours à créer, à faire du mal aux autres. Et le mal qu'ils font toujours aux autres hommes noirs. C'est la malédiction. C'est la malédiction. Vous allez voir comment ça va finir. Comment ça va finir avec cette race-là? Il se croit supérieur, il se croit avoir tout, il se croit avoir des pareils. Mais on le dit chaque fois, attention, il vous ment. Vos pareils à vous, c'est fini pour eux. Mais on dit à combien de fois dans les émissions, on répète. Il voit ce qui se passe en Ukraine, il voit ce qui se passe en Israël, il voit ça que non, il y a un, ça ne va pas. Zelensky qui était trop sur lui. Et on verra bien. Continuez, bon courage à tous les Tutsis rwandais. Et alors, on a écouté, quelqu'un nous a dit qu'il paraîtrait qu'ils étaient quelque part, Nakatina Kwanya, et dans leur siège, où c'est Nakatina Kenya. Qu'est-ce qui leur est arrivé là-bas? Nakatina Kenya, tout le monde paraît que, et il est le Mabango, moi, suis-moi, Nakatina Kenya. Qu'est-ce qui est arrivé? Les Tutsis qui étaient trop surdés Nakatina Kenya, alors babuki bandaku na bango nyonso, babuki bandaku babade kobuka bandaku et baluka de l'intervention pour calmer la situation. Mais le gouvernement kenyan a dit niet, pas question, n'amenez pas les désordres que vous faites là au Congo, ici chez nous. Ah bon? Les autres se posent des questions comment? Quels désordres ils font au Congo? Ah ben oui, allez faire les désordres là au Congo, mais ici au Kenya, non. Et voilà, ils nous prennent pour les idiots.
C'est pour les idiots parce que ce qu'ils font chez nous, ailleurs ne vont pas le faire. Parce qu'ailleurs, les gens sont déjà avertis pour... Ils ont construit des ordres. Ils pensaient qu'ils étaient au Congo. La malédiction. La malédiction. Voilà, mais c'est tout Rwandais joue avec les Congolais, ils arrivent au Congo, ils font n'importe quoi, et voilà, aujourd'hui, au Kenya, là-bas, les Kenyans disent, niet, pas chez nous, allez, dehors, ils ont cassé tout. Ils ont construit un désordre, alors les Kenyans ont tout cassé. Alors là, ils pleurent la carte de la Kenya, alors ils sont obligés de quitter et pour rentrer chez eux. Alors c'est pour des questions où ils vont aller chez eux, c'est où ils ne savent pas. Alors, parmi eux, les autres, non, on va aller au Congo. Là, au Congo, il n'y a pas d'autorité. Au Congo, on peut faire tout ce que nous voulons, mais ici, les Kenyans, non. Alors, le gouvernement congolais, bon, moi, je au Kenya. C'est-à-dire, ils se moquent de nous partout. Partout, ils passent, ils se moquent de nous. Non, bah, Congolais, chez eux, non, les Tutsis là sont rois. Sont rois au Congo. Ils font tout ce qu'ils veulent faire. À qui va leur demander personne. Et alors, voilà la situation, comment ça se passe aujourd'hui, la carte de la mort, la carte de la Kenya. Bah, non, pas question dehors. Alors, bah, Kenya, bah, Pengani, Bango. Et voilà. Baza kolela bango nyonso po ete bakomona esika kokende ezate mayele esuki bango. Alors tokei wapi tokei na katina au pays des hommes intègres. Au pays des hommes intègres, voilà la situation qui se passe là-bas. Tout ça qui na pays au benga pays na Niger, na Burkina Faso, na Mali. Kuna la situation c'est comment? Alors kuna la situation na kati na bango kuna eza koyinda balobi la CEDEAO des mafieux nyonso ya mafia dehors oyo basanganaki na kati ya CEDEAO comme tolobaka lokola SADC oyo eza lokola tokobenge lokola Union africaine. De la culture, des arts et du tourisme. La parole du gouvernement est avec nous, M. Dominique Bonjour. Bonjour, monsieur le gouvernement. Merci. Vous avez un communiqué. Merci. Je suis porteur d'un communiqué conjoint dont je vous donne la couleur. Communiqué conjoint de Burkina Faso, de la République du Mali et de la République du Niger. Désireux de réaliser l'intégration entre les États de la sous-région émus par les idéaux de fraternité, de solidarité, d'entente, de paix et de développement, leurs excellences, le général Aboubakar Sangoulé Lamizana, le général Moussa Traoré et le lieutenant-colonel Séni Koumché, respectivement chef d'État de la Haute-Volta actuelle Burkina Faso, du Mali et du Niger, créés avec 12 de leurs pères le 28 mai 1975 à Lagos, la communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, CEDEAO. Après 49 ans d'existence, les vaillants peuples du Burkina, du Mali et du Niger constatent avec beaucoup de regrets, d'amertume et d'une grande déception que leur organisation s'est éloignée des idéaux de ses pères fondateurs et du panafricanisme. Bravo! En outre, la CEDEAO, sous l'influence de puissances étrangères, trahissant ses principes fondateurs, est devenue une menace pour ses États membres et ses populations dont elle est censée assurer le bonheur. En effet, l'organisation n'a pas porté assistance à nos États dans le cadre de notre lutte existentielle contre le terrorisme et la sécurité. Voilà. Pire,
Lorsque nos États ont décidé de prendre leur destin en main, elle a adopté une posture irrationnelle et inacceptable, en imposant des sanctions illégales, inhumaines et irresponsables, en violation de ses propres textes, toutes choses qui ont davantage fragilisé les populations déjà meurtries par des années de violence imposées par des hordes terroristes instrumentalisées et téléguidées. Face à cette situation qui perdure, leurs excellences, le capitaine Ibrahim Traoré, le colonel Assimi Goïta et le général de brigade Abdourahmane Tiani, respectivement chef d'État du Burkina Faso, de la République du Mali et de la République du Niger, prenant toutes leurs responsabilités devant l'histoire et répondant aux attentes, préoccupations et aspirations de leur population, décident en toute souveraineté de retrait sans délai du Burkina Faso, du Mali et du Niger, de la communauté économique des États. Wow, bravo, bravo, bravo. À Bamako et à Niamey le 28 janvier 2024. Bravo, bravo, bravo. Voilà au pays des hommes intègres comment les gens raisonnent, comment les gens réfléchissent. Alors, CEDEAO pour les gens qui ne comprennent pas encore, il y a raison comme CEDEAO et la communauté des Ouzou dans la SADC. La communauté Ouzou dans la communauté, c'est CEDEAO, comment on appelle ça encore, EAC. Ce sont des mêmes structures. On les a créés par la France, par les Occidentaux. On va la communauté Est-Africa, on va l'Union africaine, on va la SADC. Toutes ces histoires-là, c'est géré par la France. Et aujourd'hui, là, les trois là ont compris, avec ces gens-là, jamais nous aurons la paix. Allez, dehors, sans délai. Ouvrons plus de vous. Allez, pas que soit allez votre CEDEAO à la porte. Voilà. Si vous faites des choses pareilles, M. Jean-Pierre Bemba, M. Félix-Antoine Tshilombo, M. Peter Kassadi, on est content de choses pareilles. Biso tout ça batute, tout ça Nyama, au bateau Sakana Bisoboui, M23. Tout ça, on a appelé les cabinets, on appelle tout ça, on appelle encore Teto, les zones, là-bas, Biso. Ah, Fatih. Ati béton, voilà. Et Jean-Pierre Bemba, Jean-Pierre Bemba, Jean-Pierre Bemba, comment on peut saluer? Ah, comment Bemba, Jean-Pierre Bemba, comment on a nous? Oh, comme ça, c'est là, comment Kimi. Ah, comment ça, Jean-Pierre Bemba, il vient. Nan sous donc, comment ça, Bilongo? Ati béton. Ah, celui comme un niveau là, mouillé. Il y a la puissance sonne dans mon kili. On a décidé. Vous ne voyez pas que diaspora non, nous sommes avec vous. Igwe, voilà, merci maman Bijou Kizinga. Igwe. Mais papa, qu'est-ce qui ne va pas? Je vous ai dit avant-hier, je vous ai dit bravo. Du fait d'avoir chassé pour nous ces tout Wandé. Je dis bravo. Quand vous avez encore augmenté, aller attaquer encore Vital Kamel, on vous a dit quoi, bravo, et on nous a appelé partout, de partout. On va se faire là. Qu'est-ce qui ne va pas là? Mais oui, je suis honnête. Je vais dire merci ou bravo à quelqu'un qui fait du bien, qu'on attendait. À ces gens-là, ils avaient le collège pile dans sa patte de Bissot. Comment? Si les choses pareilles arrivent, que le nom, bon, le Banga, Igwe. Attends de notre monter ma stratégie. Non, Igwe jamais aucun de la CPI. Bah, on tu vois, ils ont raté. Igwe, bon, s'imposer, n'a qu'à faire le Congo, que oui, Congo est tiré de la Congolais. Hein, Igwe, Congo est tiré de la Congolais. Hein, Fatih Béton, Congo est tiré de la Congolais. Mais l'autre, tout est là, et avec toute sincérité, si on met le couteau, qui m'a au kangaroo, au domo kosa, pourtant le couteau surtout on attend la verso. Ça assure que ce que tu dis, ce que tu fais, ils agissent. Sinon qui m'a au kangaroo. On donne la bien. Mais est-ce que attaque tout ça, on a besoin de Kanda.
Attends, enfin, ton yokoma, ton fingama, di kola ba mindelo, parce que toujours kola na bango, to lia na bango, to tenga keles na bango. Pour quelle raison pas dominer sur biso? Ça tient pas debout. Eh mes frères, raisonnez s'il vous plaît, raisonnez comme des hommes. Aujourd'hui, je pense que, comme à tout, tu m'as dit que, papa, c'est à l'heure qu'on a bravo pour la bénédiction de Touti. Bravo comme Félix, nana le kuna, avec nous attaquer Vital Kamel. Bon, on a malgré, on a changé. Donc, on a comme Vital Kamel à Wangani. Oh non, non, il n'était pas là dans ces histoires-là. À l'heure de plier Zonga. Chilombo, Bakombo, Mayo. Oh, voilà. L'homme le plus dangereux au Congo. L'homme le plus dangereux venant de l'ailleurs, cet homme a été préparé. Félix, cet homme a été préparé depuis la nuit du temps. C'est pour cela qu'il y a eu Congo, il y a eu Chiluba, il y a eu Lingala, il y a eu Swahili, il y a eu Langwa, il a été préparé pour faire du mal. Papa, hé, mon frère, hé, maman, pitié, moi, c'est le moment où il y a bango par moi sakana terre moi sinon moi ndaka ko bomba yo bango sakana terre tu dois le bana biso to lo mvuli za loba yo ko marché ba moto lobela bango ba yoka bomoni et ko ça so plaisir te bande ko kanje ko beta maboko te ke oui to longwe na buzobana CDAO to longwe na buzobana communauté Est Africa to ko koma kuna ndingini on doit jango. Au pays, nous sommes intègres, ils ont compris. Non, ces histoires-là, non, c'est fini. Chez nous, ça ne marche plus. Allez, dehors. Oh, ça fait plaisir, hein? Ça fait plaisir partout. Maintenant, on s'est fait là. Partout, on dit, oui, on fait, sur le tirage de monnaie. Alors, tout ce qui est solo, tout mécanisme entre parenthèses, la Katiwana, tout peut ça. Message, on peut s'en noter, ma moko. Pour les vieilles questions, on est bien. Papa, Oyo. Papa Noël Nono ezate ake ateke bozelaka moto akufi boke o aza pena ndeko na biso aza kobamba te ndeko na biso oyo asali mpe miziki ebele. Alors tolanda ye ça fait mal naza obligé notre message oyo tokambolango. Son excellence Voilà, il y a un bilo, s'il vous plaît. C'est mon salami. 60 ans, mon salami. Un salami de Palais. Un commun de la commune de Palais. Oui, bien. Nous, c'est un bon pouvoir. Ça, c'est un malade. On a vu. Au Saint-Sauvage. Allez, au Saint-Sauvage. 60 ans de travail. Et tout la vie, c'est vraiment. Comment on appelle ça? Retraite de la vie, dans la retraite, c'est la valeur, on va encore aller. Et en plus, c'est pas dans la Kinshasa, bah, la tête, on va prendre au Nyos. Maintenant, après, on va la faire. Comment est-ce que ça ne serait pas nous? On va la passer. Voilà. Papa yo pour les gens to revenir encore na image na ye boyo ba yebi papa yo te ba yo kaye na kanisi na ba yembo na ba nzembo oyo papa oyo asali na kati na mukili papa oyo papa Noël oyo bandeko na biso ba yebi ba yo ka miziki le to teka miziki na ye to produisa ba na oke ba nini vraiment naza obligé na tela bino morceau ya nzembo na ye. Naye batasi dante, ama abobaki
bolingo yanga na seri zozo basala na bijou aziza bango nde batémoin libala na biso vraiment bandeko na ntango mindule oyo nakanisi moko te na kati na bino ezala Sassou Nguesso ezala yo Félix Tshilombo okolobo yebi tate te s'il vous plaît pardon faites quelque chose pour ces papas bosala quelque chose pour la mbuta na biso oyo vraiment esalinga pasi mingi bomoni ti tokopelaki nani bomona te boye me tolakisi esali pasi tozelaka moto akufi te bomele bonere ntango yango oyo bokoki mpe kosala tu ke boye te ye donc eza baparinga mare chanson ye mpo boyebi yango sele ya zozo voilà bandeko bana somekolo Congo toyaka wana po ete ya solo tosungana soki bamosuaa mpo oza producteur te soki mpo omoni ndeko na yo oyo asala mpe baevre aza na problème oye oyebisinga otindeli ngai ya solo tokolekisela mpe message po ete tosunga tosalaka na bato ebele wana ezaka mpo na ye mpo aza musicien te ke mpo nga nazali producteur yango nasali te wana bolimbisi voilà bandeko ya solo boye baza bayebi bakosunga papa nono basunga ye po ete esala quelque chose ayetala kaka pasi bato baza na kati na tete ya culture art bato baza sans cœur bajeune baza kuna besiko biso kutu mbongo bafutaka baevre tolango ebele tozwaka infrante na Congo eloko te osoneka nini miyibi na miyibi mboka ndenge boya pasi na mawa wana bandeko bana somekolo Congo ya solo te oyo eza koleka tozokokende mpe topesa bino communiqué moko eza mpe important na niveau oyo ya makambo eza koleka na kati na mokili que chacun de vous atimba abenga bandeko na ye po ete tolamusa bandeko na biso oyo ezali kosalama na kati ezoyela biso na kati na Afrika bato baza kosalama mpe batiki biso te voilà. Longtemps qu'on attend un vaccin contre le paludisme. Il y a 1,2 million d'enfants qui meurent par an en Afrique à cause du paludisme. Et ça y est, on est finalement au moment où le vaccin va pouvoir être mis en place dans les pays africains. Voilà, Baloki, Bakolobakake, Bazui, vaccin à paludisme. Bon, passer message à Bandeko, surtout ce vaccin. C'est qu'on avait fait des introductions à petite échelle, un peu pilote, si vous voulez, pour comprendre comment utiliser le vaccin. Et maintenant, au fur et à mesure, ces 3 pays vont pouvoir introduire le vaccin. Là, on va directement dans une introduction. Voilà. Bon, nous sommes en décor pour la bataille. Oyo kiso batie ezali po ete empêcher bana na bamule ko ya babotate. Kiso azopesa bango wana mwana aza mobali bakomisi tendance ya mwasi. Kiso bango elo bazopesa bango oyo bandeko bozoka biso bien. Toko lo bangozo yokate. Toko pesa mate bozoka biso te. Toko lo boyi to bandeko na bino baza kuna bazoko pesa bango babatonga. Bako pesa bana baza ba innocent ye bezo kote mama musangwa tiens le pesa mwana mbangu akeko na pesi mwana ayebi na yeti ayebi le kote mais yo mto yebi on passe comme message bande ko to so ba via bana la biso bato baza na plan long terme ba exterminer biso donc ça veut dire que bana wana c'est fini pour na bango ba botami ba ko botati oyo bazopesa bango bakopesa dose moko mibale misato mine esili akobota te na vi na ye ekokoma koluka kaka bandoki koko ne moto alokaki ye mama na leki na ye tata mwasi ne noko na ye ntango yango oyo vous êtes tous dans les églises oyo takolobaka bozobeta ngo kara le pasteur n'en parle pas bato bakoloba te mima plan mwana ya banguna bazosala ezobebisa afrika badetruire bana na biso badetruire mabota na biso bazokoempêche mabota na biso mpo na bango tosuka wana mpo bacontrôle biso plus tard marie bayeba bango moko mpeke bakolonga ngo te bazosala mais ntango biso ezakoloba bango mpo na nini mpo na bolingo na nzambe ozotinda biso topase message ya solo bomoni tozwa temps énergie tout mpo ete tolobela bino yango totravaille biso biso na bino ensemble mpo ete toempêche biloko boye bacontinue koresir biso po bana bazwa bapoison banzoto
s'il vous plaît. Cameroun kuna ya Osaganate, Congo Brazzaville et Koti, Kinshasa pe kuna et Koti, mais bazo le belo ko Afrika nie. Ba le pesako paludisme, o ya rougeole, o vaccin rougeole, le kuta ba ndeko boboya bana na bino zo biloko wana. Bana na bango awa bazoka yango te. Ba pesa ka batonga wana na bana na bango te. Mindele bozo mona wana même mama zo ba wana. Ana mwana moko mi balebe jamais mwana na ko batonga ba oyo ba mangwele wana bazoka yango te. Nzaba batera, nzaba songa, oyo moko na kati na biso, ameka ko ba ndenge nini to passer message wa ndeko bisusu to sauver les fils que vie ya bana na biso oyo bata ba innocent ba yebi eloko moko te na kati na makambo. Voilà matondo kati na bino kati mabota na bino bo ba na biso ba ne baneti na suka ona musala o nzaba pesa biso ya solo to sunga na to bikisana. Matondo koko amo koko boketu amo na jeto saraki to mona ki amo na parti wana lo wana zalaka mukuse moyo to selo matondo ezalaki te matondo na geste na yo matondo epai na yo papa mama bande ko na biso ba ibaso basunga ka chaîne na biso ba sponsor na biso poliota polioyoka polioso alerte onyoso esala na bateau ba supportaka ba frais onyoso to sala ka internet courant ba pareil tout ça ezali nzamba pa mola bino nyonso nzamba pa mola yo mama na biso ana lusakweno nzamba sunga yo azongisela yo onyoso na chaîne na biso nzamba pa mola sunga papa na biso Willy na mona na biso Marie na kati na Dallas nzamba pa mola yo sunga papa na biso Emmanuel Yeko nzamba pa mola sunga yo papa na biso Michael Mukobo nzamba pa mola sunga yo papa na ba papa mama na biso Bijou Kizinga papa na biso Willy Kainga ya solo ba ndeko na biso nyonso otoko tobela papa Pekos Masongele to bosani yote mama Tete mama armée nationale peuple contre bosani yote papa na biso papa Ndongala na mama nanga Jolie nzamba sunga bino na bosani yote na bosani bino te pardon. Alors tous à la moko to continuer musalo nzamba zo pesa biso tina suka ya solo to komona ndenge nzambe akosala bo partager na bandeko. Merci ba nouveaux abonnés nyonso, merci d'être là, merci de partager nos émissions, merci d'en parler à vos amis to comme na tango to le mona ko yinana o to sala kinango po ba nguna ba profiter na kati na ko yinana biso ba nguna ba profiter na kati meto ka ba oke to na ba mayele to tene me la ba biso ke longo ndeto longi ba pona bomengo ekolo Congo pona bomengo bana na biso o mo ba saka na biso pona boyoka ni sate to luka moye ya solo ndeko to yoka na biso nyoso ndeko asala babe bisa ndeko tika makambo zo sala to zo nzela po to dirse pays na biso bo nzambe azosenga na biso yango bolingo mibeko mpe misala bolandi bolingo ko yina ndeko na yote ba tutu bozo profiter na kati wana na tango tola bolingo biso na biso to ba profiter ba ye pa ba manipuler yo ba ye pa ba manipuler ngai ala to lo beta ba bazo c'est bon et ba côté na division et to côté bo e ba ya kana ba teke ba udite ala ka ne ba beli pour na ni bolingo so te no to ye ba OK keba ndeko s'il vous plaît chef coutumier chef de terre bandeko teza le ko ba so to mo beta ne mo mesala ko ko l'évangile ndeko mesala ko panda sala lo bandeko to lingana ndeko linga muningana yo ndeko to bu rapport nini to la sabolingo wana e ko apporter chance na kati ya nation na biso pour nation Congo moto dirige mo kimobimba metro dirige mo kimobimba na motema mapete na oyinana te me na bolingo to la kisango tala balesi ba komi bakombo katara ba mbeli nyonso wana satan koti pona bolingo ya biso bana ko kata ko kado ko ba nyama ko kata ko ba nyama nyonso wana satan koti pona bolingo ezate libeko ezate satan pas profiter musala misala de accompagner te talon de kaza kolela pour ce misala de accompagner ba ko ni yibe bilo ba de côté musala de ko peut avancer les bosso biso to le ka wana to lela to décourager mais to décourager te ça baza na biso to ko sala kaka musala o esengela ki to sala. Voilà que mon père comme je le belé tata mo battre mo keli ya sola soka moko na bino et surtout ba partage na bino na ba de konyoso
matondo maman espérance tout le monde maman espérance na biso azalaki wana matondo epai na oyo matondo ndeko zola matondo na bandeko nyonso oyo bamesana kozala na biso bandeko tina suka papa ogeli na biso ale tokutani mokolo ya lobi ingeta ibobo nzambe apambola moko na bino kobosana te ya solo kolake oyo sa bandeko kolake to la posa na mopote yango nde moto esalaka na rapelaka bino tout le temps bobosana te bakere kolake po te epermetaka banguna babloke biso te so bozolake te bozotia bamouvement te banguna baprofitaka omonani bafini bouton kaf totelemi so eza te basala bango na nko mais soki toza mpena na suivi ya malamu de temps en temps kofinaka bouton wana esalaka bien bazoka soni to non moi basimba chaîne wana eza te voilà matondo tokutani lobi ingeta ibobo